Cindy Le Caire en France, Ferre Gola aux États-Unis, Makambo Beleza Koleka, Nabosala tout, na synthétisé ango na 10 minutes. Toebi que le 25 novembre, tous en a concert, y a les gens de Nabiso Kofi Olomide na Suisse. Yango tout moni Cindy déjà atterrissage forcé, tout moni ba interview na ye. En tout cas, maman Sissi, on est avec toi. Tout en espérant que oko sepelisa biso na Genève, oko sala biso ba surprise na Suisse avec votre voix mélancolique et kozala bien pona ba kofifile ba amoureux ya musique ba kozala wana pona ko soutenir yo. Côté mususu faire rigole pe qui ne lâche pas, aza ko continuer ko beta musique, ko de beta musique. Mais ba nouvelle est toujours au Ezako Bima. Ça ne fait pas la fierté à Ferre Gola. Ça ne honore pas Ferre Gola. Monde à l'élo et comment na vitesse à makasi. À chaque fois que makambo Ezako sale manaka ya Ferre, ce qui est négatif, Ezako affecté tina ba niveau ya ba Cameroun, niveau ya ba Côte d'Ivoire, partout tina koto tozo yo ka ba message wana, ça ne fait pas du bien. Ferre Gola. Le monsieur qui t'a aidé, Moutoua Salis, a été soutenu. Koleka, c'est Léo Scram, Azate. Parmi tous les musiciens, Ezalaba journaliste, Moutou Oyo, a soutenu Yo, Koleka, et Fenani, c'est Léo Azate. C'est Léo qui a été. Ah. Ferre, qui a été dans un mauvais état, au côté prison. Mais c'est Léo n'a pas lâché. A mobilisé Batou, ba chanteur, il a été aux côtés de toi pendant ba malheur. Mais le loco miko bloqué, ça fait mal. Koutou wana eza mal été. Et loco eza ou sala passi. Ba petit petit ba zana Congo, ba banda ko finga se leo. Ba seri oyo, ba tu nyosu ba fanda ki nye. Ba tu ba zala ki ko tia Ferre Gola na oubliette. Mais se leo se teni debout. Pour na ko défendre Ferre, mais le lot Ferre a bloqué. Je regrette que ça la ka émission ya ko soutenir ka toujours Ferre Gola, puisque Ferre a za ingrat, un ingrat ya 100%. Oya ko se prendre émission na ngai te, je suis c'est bon, mais je parle selon mon cœur. Ferre c'est un ingrat ya makasi. Déjà baloba makambo vient jaloux ka la zala ki ingrat. Ti lelo, se leo a salisiye. Il y a aucun moutou oyo a salisi se Ferre koleka se leo. Se leo a soutenir, a salelie ba promotion. Il y a stade de martyr. Se leo a zalaki na makambunyo so a studio. Se leo toza komona e na ba. So ki moutou a yeli a Ferre mabe, a za koya ko defendre Ferre. Mais Ferre ta la, résultat a bloqué ye. Bazo solate a bloqué ye. Qu'est-ce qui se passe? Est-ce que ça pour Selope abimisa ki album na ye na tamoko na dynastie ya monde Selo asili fer asiliki d'après tout eza monde ya ba concurrence ni loyal Selo abimisa ki nzembu seri moko na fali ça n'a pas été le problème oso ki oyetoye kombe il a fait ça ezela ki nango problème était pourquoi bino ba golwa bozaka kawana pona kofinga kabatu. Laura tanda sa longue bofingi. Nazonge nano Inosbi. Nga na sala ba emisyon ebele kolobake. Inosbi mutu azako bebi sa siksia. Inosbi eza Ferre Gola. Ferre azako tiye mutu watie bakale na nini na evolution ya Inosbi. Pa grâce sa kode sele ya Ferre Gola. Nde Inosbi azwa ba probleme na fali. Mais makambwana nyoso yes Ferre azomona yango te ye le premier ko bloka kabatu. Qu'est-ce que Inosbi a sali po ba bloquer ye? Soto zongi sima. Kofi probleme bimaki ba manike boye bi yango pona Cindy Le Caire. Ba bimisi kombo ya fali na kati. Me fali a telemaki alobi non. Pona ko sukola image ya Cindy na image na emoko abimaki alobi. Non, Cindy et Azaser nanga makambo na tikala jamais ko salema. Tout était clair. Mais mukolo ya siya ya nini ya rebo chule bimaki na réseaux sociaux. Silas Absolu a fait rigola. Au lieu de soutenir ndeko na ye leki na ye soit disa petit na ye,
atika ki ye na ba problème wana. Mais si ce n'était pas les nerfs solides ya Inosbi, si ce n'était pas les nerfs solides ya Inosbi, nde Inosbi akraka avant que ndeko beta na festival ya couleur tropicale. Nyoso wana fere alinge ka balobela kaye balobela mutute balobela kakaye balobela kakaye okoma pe dictateur bino ka ne boloba ka falaza la kaboy falaza la kaboy. Est-ce qu'il y a bato baza ko finga fali ko le ka golwa bino kaka ba finga fali oui bato ya fali ba finga pe fere bato ya fali ba finga ba mama ya fere bato ya fali ba sala ba mbeba ebele bino pe boza na même chose ezaka ka bato ya falite bino pe ba golwa lora tandasi ya zawapi. Moi, je vous avais dit, Moukolo fere gola a kata relation na ayam vita wana. Si c'est pas fere gola ezalakate, et comment va succéder à makelele? Ayam vita zalaki la seule personne ou zalaki capable à gérer fere. La seule personne yako même fere na niveau à l'ikolo. Bah, grâce à ayam vita wana toyoka ba regarde moi makambo kende ki bien. Mukolo balongo la kaye, ba contrat pe sala soki ndenge nini, regarde moi ti lelo ezalakate e bunga e limwa na ba réseaux sociaux. Lelo sika bokomi ko je ne comprends pas mutu lokola fere soki ozana mémoire ya bien. Mutu asali sa yo kolega sele yo. Sala no makambo nyoso. Pona bino mutakoki jamais koloba bolamu ya fali. Se leo eloke bomie asala video pona koloba kaka bien ya fali moko e komi si ye ennemi directement ya fere gola. Donc ele loso muta lobi likam so komi pe camarade ya héritier o moni makambo ya fia fere na Inosbi. Eza Inosbi akomi na ba relation ya bien na batu nyoso. Akomi ko lave ba confluence la ki liboso azo longo la longa yango lango sika bozo mona fere azo na azo se pelate parce que relation ya Eritio Tanabe na se nanani Eritio Tanabe na Erit nanani na Inosbi bazo ko mona Inosbi na ba via ba wenge fere go la zo se pelana makambo wana ti. Fere azo se pelana makambo wana ti. Ça devient compliqué, ça devient difficile. Comment expliquer mon tout normal? Comment expliquer mon tout normal? Ozala na kanda na ba jalousie aboye. C'est leo mouto asali si yo vraiment. C'est leo ayembe. Aye. Ayembi banzembo pona bako libere yo. Et si ozala ki na pasi. Kuna, c'est leo ki faisait toujours tes actualités. Ba musicien no bazala ki pe reconnaissa. Ko bazala ki te. C'est l'oiseau le cannabis na ba télévision kolobela yo kolobela dynastie pendant que yoza un cap faire article là jamais kolobela dynastie kol par rapport na c'est léo mais lelo c'est l'o comme mutumabe c'est l'o comme mutumabe donc faire yo kozala ennemi a batu tout Charlie Presse a loba pe sa point de vue na ye bozo finga ye biso to loba bo fingi to comme biso to comme na biso ba villageois po toza koloba ba vérité. So ki nani Charlie Presse ba koma ko benga e tata mobimba ko ko binga li ba di paske aza ko loba ba verite na ba petit oyo baza na niveau na yete ba petit oyo baza na via malonga te vi ozomo na pena via malonga ezate nde baza ko finga mtu lokola Charlie Presse pembeni ya feri batu ya malonga baza li susu te mtu lokola so ki tote nano France so ki nani Charlie Presse alobela feri. A cause la pembeni ya ba petit oyo baza ba petit ya malonga te. A koloba pena so ya fandi boye. Ba tini ba combien de personnes ba lobela ka feri ba ya place moko. Charlie Presse akoya ba tia pe mtu lokola ba guve ba tuba. Soki ba nani. Tala meme. Mino bo komi kozo ba tuna nenge nini. Ba golwa bo bebi si je. Feri bo za ko bebi si la ye marche. Dynastie na ye bino moko bo ebi. Volume 1. Dynastie na bon volume 1. Eli moi ezalakate nani mutu ayoka kayango tozala nanu pembe pembe fallait que ko bimisa stade de martyr na e concert a stade de martyr ezo yokana ezo tala makoleka banzembo ya fere fere bimisi uraga bimisi banzembo ya clip ezo ke eza wapi nani mutu azolo bela banzembo ango parce que bozana mutu ya communication azake ba moi 10 personnes ya ba communicateur boza kozwa boza incapable ya ko gérer bango ya ko maintenir bango ozala na bango bien nani muta ko sale la bino communication
soki Laura Tandas bolwayi Laura Tandas bino bo beta ki maboko mukulu alongwe bo fingiye sika nani mutakondima ko yakosala makamwana paske ebi soki alongwe bakufinga ye et puis boza ko benga oyo organisation boza désordonné makasi Abel wana soki Abel Bollywood soki nani wana mwana mwasi wana azalaki ko se pumone chaque jour kaka pona fe regola elle a tout fait. Mais bo fingi botala lelo resulta ya ko changer kan botala ye nako ki komiko sa me azo azu mbongo tam su des fois koleka oze ko zwe pa ya fere chali presa ko zwa pe mbongo bele koleka oze ko zwe pa ya fere parce que visibilité na bango emati et pa ya fere visibilité za la kubato sala ka émission par amour mais comme bino bozaba ingrat bozaba inconscient. Biango batu oyo nani babenga bino ba fanu ba melaka valium babenga fere soki nani de sa 3 soki de sa 6 parce que vous ne comprenez pas batu baza ko sali sabino gratuitement ko sala communication bangonde batu boza ko bundisa. Je m'en fous de tout, je m'en fous na mutu ya ko silika, mais je vais vous dire la vérité esu abino meza vérité. Communication ya pamba bozo kokate botala eloko baza ko benga ba concert ya pamba ya fali eza koyokana koleka concert ba répétition ya fali na France ba baza lo belango koleka ba concert ya fere gola bokolo ba toza bino bozo ba visibilité ezo kita makasi bino ba fere visibilité ezo kita parce que visibilité za ko tambola na ba baza ko lobela musicien combien ba toza lobela musicien ozo mona ka ba moko boye baza na orate, orakolo bezate, communication za faible za fouti. Le lobby boko pesa fali raison. Lobby kuna boko pesa inospi raison. Eza de musicien oyo bazo sala fierté ya musique ya libanda, eza inospi na fali na lobakango chaque jour. Batumi balwana ifala ki bazalande bomoko, mais comme faire za muti a division bolobaka fali sala ka division, faire perdre sala division. Era za ko lingate batu balobela JDT bafinga ka JDT bafinga Seleo bafinga Laura Tandas eza division ngana ko lobi yango eza division o wa ko silika siliki ngana ko suke lawa. Je pense que na sin expliquer makamona nga sindi leke na zoke deja na Londres na Genève aza na France ko leka Londres pa ba semeki na ye ba bukilo aza kuna semeki ba ko yambaye akolamba bile ba kolia et puis ba ko zwa train ba ke na Suisse ba ke ko sepelisa ba melomani ya bonne musique et ça la paye le côté toza na Cindy toza na légende na biso ko fiolomide toza na Inosbi toza na Eritio Tanabe toza na nani nana et toza na nani lisusu ba greba donc toza na ba monsieur belé ba fali pour ba zawana bazo sa la fierté à musique o ya kulingate italien ngana sukeli awa a plus.